Bonsoir papa. Bonsoir Dembo. Boni. Pepele. Oza bien? Ya Nzambe. Nalingi natuna yo question moko, jeu de dame, jeu de dame eh, eza nini mpo na yo? En fait, jeu de dame eh, ndenge place tokolela na considération balor opesa biso, ce n'est pas ça. Lelo awa oyo toyamba champion d'Afrique masa na nga, nga mpe na adamiste nabeta dame, mais à chaque fois on nous disait seulement que non, eza jeu ya freinage parce que bato basalaka eloko te. Lui vient de dire que non, eza jeu baparesse, mais ce n'est pas ça à la base. Eza sport, mais topesaki yango valeur te. Lelo outi recevoir masa na nga Freddy Loko, un champion du monde à dame, un champion d'Afrique pardon, tout le monde le reconnaît, eza valeur à Congo. Mais nalingi ke non, tolongola équivoque wana na Congo qui à chaque fois les gens disent que non, eza jeu ya freinage, eza jeu ya baparesse. Non, eza sport normal comme bato tu nde basalaka football, judo, boxe, de tout consort, mais eza sport normal. Donc c'est ça, c'est ça, c'est seulement ça que je voulais rectifier, nabongisa pena. Donc eza nango eloko moko te ke oyo ya bafreinage, non. Biso oyo toza na poto, nga nazwa mpe baavantage ya vie na Angola likolo ya dame. Ok, merci beaucoup. Moi, deux, trois personnes, mambote esalo bien. Awa nasalueka masa nanga Loko na Frédéric, nasalue masa nanga grand-père na Yves Fulwambi Falfi. Donc cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya Flair Monde HD ya Dembo Wembo Mwasa Mandefu azalaka moko na Paris. Lelo, à notre grande surprise, toyokokutana na notre champion du champion d'Afrique ya jeu des dames, jeu oyo tominimisaka na Congo, jeu oyo tomona yango lokola bajeu ya baterre à terre, mais nzoka nde eza jeu moko très important oyo monde mpe Afrique evalorisa, mpe mboka na biso evalorisa, mpe toyebaka yango te. Tokokutana na l'un des champions d'Afrique oyo tokutani awa. Heureusement encore, c'est aussi son anniversaire, azofeta yango vraiment awa en direct de Paris. Oyo toza na ye na nkombo ya Freddy Loko Luzayadio. Donc voilà, joyeux anniversaire et bonjour. Merci Dembo Wembo. Moussa Mandefoudi en direct de Paris. Joyeux anniversaire. Encore merci. Boni. Ouais, Nzamba obatela, nde nazongi bébé. Un jour na botama, na plaisir ya mbanga esalanga mpe elengi makasi. Eloko nini okoloba na famille na yo, libota na yo, bao baolanda émission oyo? Te, nasengi bango merci, surtout na famille Loko mobimba, et puis na la pauvre maman fa mona jour mwana abotama, Christine Mansanga, fa mona mwana na vedette lelo jour abotama na age akokisi wana, plaisir à trop. Donc famille Loko mobimba, ngai ya na bango, donc nasengi bango merci na basue na nyonso basali mpo na nga, plaisir à trop. Donc nyonso basali mpo na ngai ezongi ngai na motema. Ok, merci beaucoup vraiment, merci na baabonné nyonso surtout ya Flair Monde HD. Oyo aza nanu moto ya sika na kati ya Flair Monde HD, ahésité te na kosabonner, acommenter, apartager vidéo. Toza bongo na champion d'Afrique ya jeu de dame, tosola na ye jeu de dame eza nini e akoma na akoma athlète ya jeu de dame ndenge nini, tosola na ye. Avant na banda nao na kopesa bambote na oyo basoutenaka nga, Alino de Nazareth, bambote esika ozali, babi les premiers et les derniers de l'humanité. Donc voilà, Jansi Mena, bambote esika ozali, Freddy Emmanuel, bambote esika ozali, Toretto Bedika na Lille, mon grand frère, mon vieux, merci vraiment na ndenge osoutenaka ngai, Igor Kakese, et sans oublier Guy, Guy Basket deux continents. Donc Freddy Loko yeyo, champion d'Afrique, tosola na ye. Première question na biso eza boye: okoma na monde ya jeu de dame na ndenge? Bon, dame ya ndeni ezalaki eloko moko enobetama na avenue oyo nga nakolela. Donc je suis né, grandi na Selembao, donc commune ya Sanatorium. Donc je suis né, grandi na Selembao. Avenue oyo nga na obeta ezalaki avenue, pardon, avenue oyo nabotama ezalaki avenue oyo dame ene obetama. Ezalaka mwana moko ya ba 9 ans, 10 ans, so oke classe, ntango retour no ozonga mpo olongola bauniforme, okuti après lupango na bino dame ebetama. Wana dame wana ya bana mike? Te, dame pene ya mikolo, mais yo oza mwana moke, baa kuna ata wana te, babengo yo te obeta ata ya kotala. Soki oyo kotala, babengani yo parce que yo outi classe, oye okuti mpena ke dame ebetama, mwa ata kotala eza te. Wana ya ba 9 ans, ya ba 5 ans, ya ba 6, ya ba 7 ans. Mais lokola eloko moko ezalaki na nzoto, tant âge ekomopusana, tant tokomi na ba 10 ans, jour mosusu mpe yo ye omeki na bayo ya quartier. Mwana babengani oyo ye bobeta te, babengani oyo bobeta te. Mais nzoka ezalaki de don Nzambe atiaki kati na biso. Oye jour mosusu kaka omeki boye ogane ya mwa quartier. Oh, basinteresse na yo. Oh, c'est que Freddy mpe aopusa mwa bien, tobenga nanu. Babenga mwa de yaya ogane bango. Na sote te, na famille na ngai, koko na ngai, oyo abota papa. Aza l'un des meilleurs damistes ya commune ya Selembao. Papa Kulutu, donc l'aîné de la famille ya ba père na nga. Azalaki moko ya ba bon joueur pe ya commune ya Selembao. Ya famille. Ya inde donc eza ya kobotama quoi. Ouais, ezalaki ya famille. Ti pe kobeta déjà na venir. Je me rappelle bien na ba 11 ans déjà. Na bandi ko gagner moi 2 3 bons joueurs ya venir. Bato bakomotia oka. Ke mwana moko azala na lupango wana so awuti classe abwaki uniforme abetaka mpe bien, totie ka toke ebenge nano oya mpe bomona oganie bato après bapile yo pero wana mpe na bomona to bapile yo obanda olela mona mama siliki okendaka so na baje wana te, ngai nalingi kaka classe, ngai nalingi kaka classe. Mais ntango ezalaki don ozo persévérer kaka na jango, au fur et à mesure ozobeta, obeta, ozobeta, ozogane mikolo eosutuka boye oganye avenue mobimba. Bato babi te Fredi wana azala na numéro 7. Grand damiste. Grand damiste, seke totieka oyo ogane bato, okomi champion ya quartier. Sikoyo mokili omotalo ya quartier na bino. Champion quartier na bino. Ekomi mpena ke 5 6 7 avenue ya kote na bino, yo ndeko mopile mikolo ekomi so bagane mokolo mongo toke ebenga Fredi mo azala na Kinzongo avenue numéro Kinzongo numéro 57, mwana nabetaka bien, outa classe na uniforme sa olongola sa olia oyembaka mona dame oyo ogane mpe mokolo wana tokomopusana, tokomi deya na ba 91 92, deya nakomi deya na ba age mo élevé, nakomopusa deya, nakomi deya mwa koyeba makambo. Ntango kaka tokomi 93, nakomi sikoyo deya nakomi na ba 15 ans, 93 deya nakomi na ba 15 ans. Ntango tokopusani, tokomi kaka kobeta dame na baquartier na yo, opile bato tu ya quartier mobimba. Commune to quartier? Te, na bana okopile quartier mobimba. Après soki ekomi ke commune oyo ekangami na biso, commune voisine eza Bubu, mpo nga ne grandi na Selembao. Omona na veni mona Bubu, bayebi ke mwana moko azalaka kuna na Selembao abeta bien, tobengisa ye. Olongwe na commune na bino, oke na commune yana, opile bato. Ntango topusani kaka na 94, nakomi sikoyo oke bakomolongola ngai, olongwe Selemba, oke Ngiringiri, bakomolongo oke, donc osisi sikoyo opanzani, baomonaki mwana moko azalaka na Selemba abetaka bien, akobetaka bien. Ale ntango tokoma nini na 95, nake vacances moko na Njili mpo bakorobare na ngai, bamama leke, bamare na ngai, baoncle na ngai bazwi ngai place moko babetaka dame na quartier 5 na yu na Njili. Nake bapilenga, nazongi na banolela baoncle na ngai, babi ozwi mpo okanisaka yo eza danger. A badamiso ya Njili baijo baza danger. Sikoyo tala bapile ngai. So moto apilaka oyo ya liboso wana, komona ezalaka nani? Ejoka na miti tolo baboye aza Matadi na yeye na Manzambi baza na Lwanda. Oza na contact na bango? Basolana na bango tout le temps, kutu wana bacollègue na ngai ya mosala, touti na bango mosika. Ntango sikoyo nazongi Selembao, aye nakomi sikoyo kolinga je okendaka classe na vacances, ata bajour ya classe okomoluka biloko ya dame okangisa. Vie moko azali na quartier ayelanga premier livre jeu de dame oyo na mbala liboso namona livre jeu de dame ezalaki Les secrets et les merveilles du jeu de dame wana ba 95 vers la fin. Vie yango komona nani? Vie Fredi na miti tolo bobo azala na Londres, ndoi na ngai, ndoi na ngai azala na Londres. Ti amolakisa ngai nde batanga livre jeu de dame. Premier jour natangi livre dame, nao comprendre ngai eloko te, naomonaka badessin badessin, ye mpe ayebi ani obeta te. Ale grand frère na moko ya quartier pi petit père na ngai aveye na biso oyo elandi anoteka na zando na miso to bape azalaka na Paris, aa na Choisi le Roi, ye aloka père spirituel na ngai na dame Jean-Claude Akuba, ye nde mpena père spirituel na ngai nde aye kobenga ngai abi omoni livre wana oza na ndako yo oyebi te, yaka na ndako na bana olakisa wana aoteka na zando. Toke na ndako, abana olakisa ngai, tala eloko boye, tala eloko boye, tala eloko boye, loka mpe motu ezalaki na don ezalaki na nzoto okangi mbamo. Sikoyo okoma obeta mpe bien, okoma opile mpe bato na quartier. Sikoyo nazala na vie na mona quartier avant nakoma makasi koleka. Ye apila ngai jour mosusu nango te classe, apile ngai 4 à 0 na bando olela. Kasi susi te bapile outi classe baye kobenga yo ya mwa aza danger, yo komi nde obeta bien, obanda olela. Siko ngai abi non, loka bapile nga, nake ebenga yaya wana oyo azalaki aveye na biso elandi pi petit père na nga oyo aza na Chazi lela na Chazi le Roi, prophète Jean Claude Akubu. Ntango nake benga ye, nayebisi ye papa bapile nga kuna, yo ozala papa na ngai te, bapile ngai, nake benga ye. Tokesi kuna bapile na ye motu na ye moto okenda obenga na ye biso babeta biso mibale. Ta babeti biso mibale, sikoyo na susi wana aye nakomi sikoyo na posa ya makasi koyeba dame. Nakomolongwa sikoyo, nalongwa Selemba opena bayebisi nga o dame ebetama na Ngiringiri. Ngai wana makolo ti Ngiringiri, omoni hotel mpasi bato babeta dame na aire ya classe. Ekei oke classe, okomi est-ce posa pene dame ekomi ya makasi. Sikoyo la sikoyo ekomi eke fo okoluka balivre partout, otambola so bayebi so livre mo eza Njili, outa mpena Selemba, okati rond-point Ngaba, oketala place livre dame eyali. Siko nde Nzambe asalaka je na ye, nakokutana na motu moko na Bandali viango, nayebi te so bato bakolukela ngai. Anova na veni Lubumbashi, bapembe na Kofi Olomide, koto Kofi azala na ndako na ye vena. Siko amonanga kaka na obeta dame na mola na batuka ebele boye, na gane bato, ayebisi nga na na mposa na yo. Azwi nga ye nde sikoyo moto apesanga nkombo ya Bebeto. Bebeto. Ah, Bebeto sikoyo ezala surnom na nga. Sikoyo akomoyebisa nga nde oza wana, okomi deya bon, bato bakomoyeba yo, fo yaka mpa na nga na banda tokenda kotambwisa. Sikoyo abandi kotambwisa nga, sikoyo place mpe na goût eyaki ya makasi, yango wana. Wana ozwaki déjà diplôme d'état o te? Wana sikoyo année oyo elandi nde naya kozwa diplôme. Ntango sikoyo elengi wana komotambwisa ngai, nakomi sikoyo kobeta bien. Sikoyo ntango kobeta bien, natamboli, ale surprise eosala mobe, tournoi ya Kisasa na Matete, babengisi badamite ya Kisasa, toya tobeta boye na pile bato nyonso, champion Kisasa. Si je me rappelle bien, nazwa 40 casier ya brascol moko boye, nazala baprime na banui. Ezalaki année oyo nanga ozwa diplôme. Wana na organise yango? Ezalaki na maison nana mo ezalaki na Matete, na komi na Matete, na quartier Bandundu. Est ce que na yo moko, est ce que nde wanda obeta bongo, oyebaka ke dame ndenge ozobeta yango bona ndenge ozopille bato, soki balandi kopilie? Koganye, kopile bato. Kopile bato, est ce que oyebaka ke eza sport to anda ozwango kaka jeu? À l'époque wana, je prenais ça, c'est mandeti nga à l'époque là. Oui, na quartier oso ezalaki nga déjà na quartier na biso. Ntango na kobeta dame, tala mwana wana, mobali wana, Fredi wana alingi kobetaka dame mpo ezalaki na quartier. Et puis nga naleka nabetaka na batata, bamonaka ke ta garçon nabetaka na batata mikolo, alingi kotamba na mitolo. Soki obeli, omona batata mikolo bayo kotala yo. Ta ja bachomeur wana, c'était ezalaki je mo délaissé, banéglige yango, bamonaka ata je oyo eza ya bongo. Ntango mpe naobeta champion Kisasa wana, mpo na ngai na mutuna namoni kaka na bi champion Kisasa tellement mpe dame na Congo ezalaki organisé te, ba 97 98 wana naomonaka normal. Nabeti mpe tournoi, nazwi ba au nombre de casier na nga, zwa na biloko nake na nga. Après année elandi, naozwa diplôme. Ntango nazwi diplôme d'état, nakondi kobeta. Sikoyo voilà, Kisasa mobimba eyebi nga, na baprovince oyo nayebaki te, nakoma mpe te. Oyo kaka o garçon moko bazala na Selemba, obebeta obeta adam bien. Sikoyo eloko esali ke okoma tambola Kisasa mobimba. Wana ozuma mpala. Ya ndenge ya moke te. Donc oyebi ke ovandaka mpena na Selemba, babengisi yo ke ebeta dame kota badembo kuna na ozone, oke mbango, kombo esala omwa apeta mosu ovandi boye ya Kisasa deux fois. Donc wana kaka ya Kinshasa. Ya Kinshasa no deux fois, ba 97 98, Kabila akoti sika, baperiode wana sika ko mpe boye ya Kofi lobi defe na Jenigo. Époque wana mpe ezalaki bachauffeur bazalaki ebele. Bazalaki neti maître na nga Alain azalaki, Defan Bochantuka azalaki, Guy azalaki, bamaître Mathéus aza ta olako ata 20 fois champion commune Ngalema, azalaka na avenir Régie des Eaux, aa mokuse do aza danger na dame komeka te. Siko bayere wana biso toya mike, yaganyaka nga déjà. Mais lelo boye akoganye nga si te mpona mo makasi taka champion d'Afrique. À l'époque wana ezalaki aoganye, okebeti dans nos zone boye na quartier na bino, na commune na bino, mpena ke omete mo Mateus azala kuna Régie des Eaux boye, akobeto yo mo ozobanga. Après naomona normal, nayebani sasa mba na baprovince oyo nakoma te. Kola kolamuka 2001, 2002, 2003, na évolué na niveau moko makasi. Après to tokoma ba 2008, 2009, un certain monsieur moko boye azalaka na Kasavubu, komona Mitosi, alobi badamisa Kisasa tellement bandimanaka te, mpo na nga je vais miser bamoyen, bato ba babetaka batournoi awa, nayebaka qui est le premier, mpo liso ekomaki bebeta azalaka le premier oyo te, oyo azalaka ala azalaka le premier te. Tokomi sikoyo ebele abongo, bobengana nga tous les bons damis ya Kisasa, babeta bakotia eloko te, nga na otia bamoyen na bango. C'est là où j'avais confirmé ke batournoi to tobeta na Kisasa, ngam na ozwa, soit nga nazwi, soit Alain. Tant tokomaka 2011, 2012, basali sikoyo fédération ya jeu de dame. Oyo bazwi badocument reconnu ya fédération, bareconnaître jeu de sport loisir, ekoti mpe na ministère sport, voilà. Après, donc, si je comprends bien, vous avez la première promotion. Oui. Vous validez. Il y a jeu de dames, tu te valorises, ouais, voilà. Okay. Après, tant que organisé, toutes ces élections, il y avait défunt, mon président Makanzuki, son nom repose en paix. Il y a un peu dans moi, Valère. Tant on a tout seulement organisation, tout le tournoi, la King, là où j'avais eu beaucoup de prix, dans un t-shirt, compagnon la communication, dans un blog belé, téléphone blog belé. Après, la élection, sikoyo fédération dame ezwi mpena valeur respecté na mboka na biso Congo, nde président na nga Francine Nimi. Et puis na saluer en passant, c'est ye nde biso osala sikoyo organisation ya jeu de dame. Nzoka ndenge biso obetaka dame na Congo ezalaka organisé te. Déjà na Afrique, na monde, babetaka bacoupe d'Afrique, babetaka bopen, babetaka tout. Biso toza biso organisé te. Bino kasi ezaka jeu de jeu. To biso tomonaka ndenge wana nde sikoyo président biso Francine Nimi ntanga ye après oloba: bon, qu'est-ce qu'on va faire pour bacongolais baorganiser, babima mpe libanda, bakebeta compétition? C'est là où nous avons eu des invitations. Parce que invitation liboso eyaki na 2014, pardon, 2013. Faut tobeta compétition en 2014, ezalaki na Niger, na Niamey. Babi il faut congolais moko a représenter Congo na championnat d'Afrique na jeu de dame na Niger. Nde sikoyo président Francine Nimi abi: bon, faut tosala organisation, badamise babeta. Oyo ma premier, ye nde aprésente championnat ya Congo. Ce que to bosala championnat Congo, c'est là où j'avais confirmé. Nabimi sikoyo champion du Congo, napile bato nyonso bazalaki wana. Esengi sikoyo mponaka représente Congo. Sala sikoyo ministère et sport batie bamoyen na président nanga Mitos, na président Francine Nimi, batienga bamoyen, nakebeta Coupe d'Afrique. Première édition congolais abeta Coupe d'Afrique, c'est là où j'étais sacré champion d'Afrique. En 2014, na biso, j'étais émotionné. D'abord, première fois. Na famille na bino, professeur ya mathématique bazali to osala maths physique to? Non, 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 je suis diplômé en commercial. J'étais parti Rien à voir, donc rien à voir na Eza kutu te, eza kaka kolinga eloko na don. Et pour le reste, il est présent la famille na ngai. Donc, na kutu ni mathématicien. D'abord, moi, je suis diplômé en commercial. Nakenda ISC 2 ans. Nakateki yobika kini nde ezalaka fo luka makambo, tout ça. Ça n'a rien à voir. Te. Non, avant, avant, avant champion d'Afrique, c'est là où j'étais parti à ISC. Nakati mpo oyebika bamoyen makambo ebele, oyebika kini ezalaka oketanga peut-être yo moko s'occuper na bascolarité, bafrère, bankutu, babiloko ebele. Nde ntango sikoyo na mi champion d'Afrique, esengi sikoyo faut nake représenter continent africain na championnat du monde na 2015. Place okima nde yango wana? Non, nakimaki te. Bosiko eleka nde osala poto nde yo athlète mobimba. Yo kaka dembo, je peux t'expliquer. Na 2014, champion d'Afrique, na 2015, champion du monde na Hollande. Avant sikoyo naki Hollande, babi nanga boloko eza première fois beta, faut aya préparation na Cameroun. J'étais invité na septembre, batindi nga billet na makambo te mpo président nanga Francine Nimi na président Mitos bayede nga na bamoyen na qu'est-ce qu'au Cameroun. Nasala 28 jours na Cameroun mpo na préparation. Ntango sikoyo nalongwe Cameroun, je me suis rentré au Congo. Sikoyo ozela préparation yango ebanda ozala ndeni? Ezalaki compétition mo bainvitaki na bahollandais, ezalaki bacamerounais ne équipe africain na bahollandais. Équipe africain ezalaki sikoyo bazwi nga congolais, bazwi Atie Joel ivoirien, bazwi Basirouba sénégalais, bazwi Sam Diang sénégalais, babakisi sikoyo biso wana. Tosali équipe africain contre kozwi na bahollandais na équipe A, Cameroun équipe B. Sikoyo ntango compétition wana esili, c'est hollandais bango bazali bachampion, équipe D1A, pardon, ya Cameroun bavice champion, équipe africaine biso nde tobimi troisième. Sikoyo je me suis rentré au Congo mpo nasala préparatif ya oya champion du monde, ezalaki na novembre. Sikoyo na continue bapréparation nde sikoyo na ye obeta championnat du monde na Hollande, ezalaki na 2015. Après autant de jours, je me suis rentré au Congo. Nakima te, nazongi Congo na 2015, na continue obeta et puis na bacompétition Congo. Kozonga na ozonga Congo na décembre, championnat, première fois édition championnat du Congo na Congo, j'étais sacré champion du Congo. Donc nazongi Congo ya ba 2 ou 3 semaines après championnat du Congo, organisation championnat du Congo, na bi championnat du Congo. Ntango nabeti esili, tellement j'avais l'invitation après championnat du monde, ntango longwa Hollande nazonga Congo na invitation fédération mondiale epesi nga nde oke Congo na février oya obeta Chine. Compétition mo ezalaka Chine, ezalaka mpona bachampion. Na février Ligue des champions. Voilà, ah, okay. Le Ligue des champions, voilà. Sikoyo bazwi nga nakebeta na Chine na février mars. Wana ntango oyo bana nakimi te, nazongi Congo. Ntango nazongi Congo ezalaki na avril, mars avril nazongi Congo. Na juillet naye su poto. J'étais invité na Uruguay, batindaka na billet na bafrais d'émission nyonso. J'avais fait 10 jours na Hollande. Nakimi te, nazongi Congo. Ntango nakomi Congo na août, septembre nakebeta champion d'Afrique atake champion d'Afrique à titre na Mali. Mais là j'étais sacré 4e ou 5e so na bosani te. Après championnat na Mali, j'étais encore invité na Burkina. Nake nabeti Burkina, nazongi Congo. Zela heure wana ozalaki na vie de famille oyo tozalaki kaka? Non, ouais, j'étais marié, ya mwasi. Marié, ba voyage na na mwasi na ndako. Otambaka star. Voilà, mwasi na ndako et puis mpona bosana mpona soulever le moko. Quand j'étais sacré champion d'Afrique, ezalaka vraiment journée te, journée moko eza oubliable. Inoubliable tout. Donc nakobosana yango te. Donc journée moko inoubliable na donc nakobosana yango te. Donc mapala mapeka epaulette. Te, epaulette kuna te. Ngai na bima champion d'Afrique na 12 heures, mwana nanga botama na 14 heures. Donc azalaka mpena bénédiction. Président na ngai ya ligue apesi ye kombo Victorie. Donc mwana nanga botama le 24 août 2014 na 14 heures. Moi j'étais sacré champion d'Afrique na 12 heures. Ntango obeta so okima poto 2 3 fois, nakimi te, nazongi. Mais sikoyo se retrouve na France ndenge? Soki obi poto 3 2 3 fois, okimi te, comment tu te retrouves en France? Après, titre, après, après toutes les compétitions que j'avais jouées, j'étais encore invité na compétition mo ezala na ville ya Cannes. Ya Cannes, ouais. Na mois oyo toloba, compétition eza, ça commence le 29, ça va se jouer à Drancy. Drancy à biso à Paris. Ah, na Paris, ça commence le 20, le 29, ça se joue à Drancy et puis ça finit, ça termine, je crois, le 5 sur la Bourse. Ouais. J'étais invité. Concernant ma visa na Congo, bon, déranger nga, j'avais le visa. Quand j'avais obtenu le visa, date na nga compétition, yango te ezalaki. Nazwi visa na ye, naye obeta compétition oye, nabeta compétition ya CAN, naye obeta compétition mosusu na Hollande. Siko bango bana bacompliquaki na invitation? Eza ambassade na biso. Tellement j'avais eu de visa, j'avais obtenu le visa ya mingi, tour wana so bapesi ngai ya moki. C'est là où j'avais jugé bon, mais il faut que je fasse la professionnalisme en Europe au lieu de rester en Afrique là et ne fatigue pas avoir des Parce que mona eloko ya crédibilité eloko mokita, c'est ça. Voilà, parce que na bana ozela apport ya ministère bana opianga te. Et surtout naoloba na défunt ministre, bon, comme il n'est pas là, question me repose après. Mais bao bato balandi ye bazali. Ah, mais il y a il faut lancer toujours message. Et puis il y a bacongolais et puis il y a mon frère congolais aobeta championnat du monde eya na mois de septembre. Comment nene? Rigel Lutete, champion du monde na aza ya Congo. Donc en tout cas nango tosolola ne na 20 milliards, tokosala nete émission par correspondance na mijo to aza ya Mwanda. Donc faut toluka bamoyen totia aya obeta. Bino boluka bamoyen to fédération moto etia? Non, fédération aotia bamoyen et puis nga naza lokola correspondant bon en Europe. Donc, ah, okay. Donc bango baotia bamoyen ndenge nini bakosala badémarche pour que octroi le visa, soit octroyer le visa esali bien mpo ya obeta. Eza ville moko lokola baguadeloupe, lokola bamayotte, c'est-à-dire eza na Hollande. Il peut avoir le visa territorial, akiti na Hollande, après akebeta kuna. Ntango mosusu bakopesa visa Schengen te, akitaka na Hollande, après akebeta kuna, après azongi. Donc nango tosoye na ntongo apesi nga bareseau, nayebisi ye fo abanda deya préparation na juillet mpo nga lokola naza exemplaire na bango. Donc yango fo tosala. Namoni masolo obetama na yo eza milai, mais ebele makasi. Namoni lokola eza jour anniversaire no, plus oza na bacamarade, tozwi ya pied levé. Question kaka ya suka: récompense nini oyo hormis ya mwana? Parce que jour obimaka champion d'Afrique eza jour mwana abotamaka victorieux oyo napesi bambote esika azali. Récompense nini oyo otikala nango na titre na yo ya champion d'Afrique et na part ya gouvernement congolais? Bah, gouvernement congolais, en tout cas encore merci. Barécompense nga en tant que congolais oyo asali fierté na bango libanda. Na jeu des dames ja bachômeur. Oyo bamona yango je ezanga ntina. Et puis j'étais négligé et puis dénigré quand j'étais enfant, que voilà Freddy Moba ata mwana tata mikolo alingi baformer olaki baclasse na ye, alingi atala ata mwana papa. Aujourd'hui naza fierté ya badamese congolais na bacongolais nyonso. Aujourd'hui so babeta masolo ya dame, nayebi ke congolais mo azala na France, congolais mo abeta mondial, champion d'Afrique, congolais mo reconnu mondialement pour la de dame. Donc Joanna Récompense oyo nakosala ye, ake classe, asalanga kaka fier. Ok, merci beaucoup. Sikoyo na bato babetaka jeu de babetaka jeu de dame, babeta yango na ndenge ya passe temps to manque à faire, est ce que okoencourage bango bacontinue na même alignement? Non, avant bato banomona yango kaka jeu moko boye pour passe le temps, mais aujourd'hui baa na Fredi Loko na bango mo champion d'Afrique mondialiste, donc bazwa yango mpena au sérieux. Eza sport loisir nde sport nyonso ezalaka. Donc un jour esimba. Ah, mais oui, il y a des Congolais, Congolais autour de ma vie, champion d'Afrique na Mali cette année. Il y a Congolais basés na Sénégal. Moi-même, j'étais au Mali avec les Congolais. Donc, les fédération congolais, ils ont animé par président Francine Nimi, na président tous bazar. Donc, chaque année, Congo qui après des équipes à Coupe d'Afrique locale, bah quoi, comment dire, la fédération Nyon, c'est plus reconnu officiellement la ministère congolais là. Ah, ok. Donc, na conseiller bacongolais babeta dame, bazwango te nde tonozongo kala passe temps, tout ça, non. Eza mpena sport nde sport nyonso ezalaka. Ok, pesa bambote wana, tokomi na suka. Pesa bambote na bango bolanda émission oyo. Vraiment merci beaucoup na temps opesi ngai. Merci na baabonné ya Flair Monde HD. Moi, deux trois personnes esalo bien na parole de la fin mpo na champion du monde na biso. Vraiment tosouhaite babonne chance déjà. Nano okomi te, mais babonne chance na yo esika ozali. Toyebi ke victoire wana, toza déjà na champion d'Afrique, tozala mpe na besoin toya tozwa tokóma mpe na champion du monde na jeu de dame, mpona mwa mentalité bacongolais vraiment elongwa par rapport ya influence ya jeu wana. Mwa deux mots na mabanga esalomwa bien. Ouais, en présence nasali masa na ngai Bayaka Credo Bayaka en direct de Paris. Nasali masa na ngai Emmanuel, maître international André de Luanda. Nasali masa na ngai Sera. Et puis nabosani te mes deux présences, Johanna Loko, Isabelle Loko, et puis la famille Loko Mbimba. Naswele bango kaka ke bazala bien, bonne santé na bavi na bango. Je m'arrête par là, quoi. Ok, merci beaucoup et big salutation à Tagi Makwikila Velanga Yama Quicks. Donc voilà, Motigile toujours. Mes salutations encore à beaucoup Tapongo Bandal, c'est Paris. Donc, bambote à tout le monde, ba balingaka Dembo Emo, moi c'est Mandefu, Alino de Nazareth et sans oublier Bruno les grands cas. En direct déjà, en direct, en direct. Et si vous allez vraiment à tout le monde, restaurant Boutalombi, na babonné langai, Ziko Ndoputu, mon vieux, mon ami. Donc, na ba rôle bambote mai esika ozali. Merci à toi Christelle Menayama. Balobi merci vraiment l'invitation et ça un plaisir. Merci na bafan tout ya Dembo Wemo oyo balingaka mwasa mandefu. Bo continuer toujours ko s'abonner na Flair Monde HD, bozala dessus te. Omoni lelo nayeli bino champion d'Afrique, prochainement bokomona champion du monde ya jeu de dame. Ah, Nzambe abatela biso kaka. Donc tokutani bongo mbala nsima. Merci beaucoup, je vous love trop, bisous.